Sili maiwana ifona ngo yango kukamula kuta awo kukamula sala babona kukamula lingo zo sala voilà OK voilà ogena sali ndengwana simanango nzala kana ba ba respira onga na kutaya ngo OK konso hygiene yemoko azo pasango Salité nyons oyo ezana masanga nyons azo bimisa azo fula azo bimisa ni monde nga sala c'est que azo bimisa salité nyons après 30 minutes ko mona ndenge ko bando choka OK na wana nyons ko ndenge abandi ko kitisa ndenge wana ko mona nyons oyo salité azo bimisa kina masanga wana awo tuzana ferme ki mbondo na kasa ngulu ne yango sikoba zo sala masanga oyo vraiment félicitations comment papa nani Fantastique Info TV, magazine au business. N'oubliez pas de vous abonner gratuitement. Merci. Mbote na balandia Fantastique Info, qui mena nzambe za mabota na bino, na malobande ko na bino lycée Bokite. Nazali wana pona ko sala bino toujours ba découverte ya malamu, pa ipa ya ba congolais ba sala mosala ya kitoko. Tozana papa na biso oyo a ko se présenter pe a yebisa ka tozwami. Mbote papa. Mbote. Papa yebisa balandia Fantastique Info, kombo na onani. Aux amis wapingai na yo na minute bon comme on ngaye papa mpembele françois na zwami na ferme kimbondo na kasangulu na kasangulu papa yibisa balandia fantastique info bazota lors de partout na quatre continents ya mukili ozo sala nini tomoni ba koko bon nazo bongsa nazo kamula nde ba koko pona sala yango masanga ya ba koko Ozoka mula ba koko puna osala masanga ya koko masanga ya koko ya lungwila dizo ba benga kango lungwila masanga lungwila voilà balandia fantastique info papa na biso zo lakta biso ndenge ni masanga ya lungwila masanga ya kitoko vraiment alors to moni yo sikoyo ozosala na nzete mais qu'est-ce que expliquer za la ndenge ni na nzete ndenge na zo sala boye soki na kamule sili na zana ba damjane oyo ezana ba banzete nango oyo ekolisaka yango ekolisaka nini koko oyo ekolisaka koko donc il faut na chango na banzete nango ezana banzete nango na chaka tu te comprends avec mais quand un peu expliquer madame parce que moni awa eza déjà koko oyo eza koko olongo déjà ba poso alors soki na kamule sili mai wana ifona ngo yango kukamula kuta awo kukamula sala babona kukamula lingo zo sala voilà OK voilà ogena sali ndengo wana simanango nzala kana ba ba respira onga na kutaya ngo OK awa sikoze kukamula koko lero kamuli yango awa mai Ezo kitana kati ya choyo. Après yango. Oyo maye koko sigo bato ba omela ngo kaka Brit bongo to ochaka ngo na chaka ngo na lamba ngo na banzete mususu. Puno ba sa quantité. Te quantité te oyo koko sa siko maye oyo. E comme belé. Te e koli sa e comme penza na nani nango ya e comme voilà. Masanga. Donc ndenge za wane zaka kama ya pa manane ko masanga te. Donc ndenge za liboye zaka kama ya koko. Uweza nuno kama ya koko. Soko chango na nzete. Après bandiko toka. E bandiko toka alikola ndenge ba chaka nzungu na moto. E bandiko toka. Soke toke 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 soko monike kati simanango ekoli. Ekoli. Papa vraiment félicitations. Ozo sala musala ya lokumu parce que ko sala ba ji ba ji to masanga ya lungwila ezali vraiment facilité na mayelo ozali na yango to pesi yo vraiment longoni ya ebele alors to lingeki me o meka pe ko yebisa o bando ko sala musala ngo esali deja mbula boni bon ko ko sala plus de 15 ans plus de 15 ans sala musala yo ko la gamba nani nga mongo kaka kutala kaka na ba papa oyo ba ba uti liboso na biso Nous les cas que ça biso ndenge nga moko pe lokola na za muta meche na sale agriculture et pe na loni ba koko ango sima na Uzana bilanga koko na za na bilanga Uzana combien d'hectares ya koko hectare te mais en donc disons demi hectare
un demi hectare disons. Ah, félicitations papa. Alors l'ikanisi ya kozwa nzete. Et comme la forme ya boyo kangi yango parce que nga musika ne mona ki machine mo lokola na soki na mboka nini mais na pousse ni pemena mona na linzete. Alors l'ikanisi ya kozwa nzete otobola yango na meka pour landela yango malamo. Kotobola yango kosala bozela ki ndenge nini papa na ngai. Bon. Eza disons bokoko. Eza lokola bokoko bakoko na kala. Balongo sala yango. Après biso pete ndenge tu landi. Tuzo ko adapter ndenge bakoko ba banongo sala. Voilà. Ngo tuzo sala. Mika mpe ko lakisa ndenge zo sala balandi ya fantastique fuba mona. Ndenge zo kende. Voilà. Wana mai zo kita. Mayo lobi zo kita o eza na nka lokola mai ya sukali ya koko. Papa Sikoyo, obimisaka quantité nini parce que tout le monde zo sala tout ça obimisaka quantité nini ya masanga. Ndenge na zo sala ba ça n'est pas ya quantité ona na zo kamula. Na koko bimisa neti 15 litres. Obimisaka 15 litres. Pona force ka nzo tete, ba nzo te pese ke inango. Donc 15 litres, 15 litres noté ka ngone nini kasa. Na te ka ngone milangi. Na milangi ya milangi ya kadenye ya mayo ya 2000 litres on était comme à combien 1000 francs. Alors est-ce que vous aurez pu vendre comme mususu oyo ba sepela rapidement na masanga na yo ya ka bele kutu na ba motar ba ya ka komelawa ba komela masanga lungu ya komela po principal e koma ka ko okumona minute muke soko sali ya okumona bango ba kuya ba ba zuwa ngwa masanga lungu ngo pe langu saka. Et langue ça comme casse. Ya solo. Collega bien. Yo. Masanga oyo ele ki bien na kwiti. Ya solo. Alors est-ce que vous avez déjà pu appartenir au baya ko solisa yo que non papa to monyo me kampé biso to na bakoko na biso o me kampé ko sali la biso mo quantité est moins belé. Bon, ba ina bakoko na bango pe. O baya ka na bakoko na bango ke sala to kabula e bazali. Baya. Mais est-ce que yebi peke na mikolo ya lelo eza na ba machine mususu oyoyo e koma ko presser na ngo ba ko boye bon mundele ya yeli biso ba machine oyo ezalike o papolika ko longole ba poso ndenge nga na sali boye ndenge mibimba ezali neti kote ya santo o kotse kaka na machine azo presser ngo mbala moko kuna maye zo bima ozo chaka kana babido mbala moko yo moko ke kulamba na banzite na yo wana usikole olamba ngo zo kanini uzinzunga munene nzungu teto chaka onda madam jane ah na ndikata madam jane okay na kati amba madam jane na madam jane ya kombe 5 litres ba madam jane za la 10 litres 10 litres oche kuna na banzite yo ikukole sa masanga après semaine ngo après 30 une semaine ben ani 30 minutes bien une heure de temps yango wana kuna umoni ndenge zoto voilà balandi ya fantastique info to lobaka toujours télévision za radio té bozolanda ngo en direct na chaîne numéro 1 na makambo itéli ya gros business fantastique info dame jeune ya papa na biso ya ngoyo oyo basali démonstration voilà papa pe ses explication na biyango ne loko ezali ezani oyo eza masanga bukoko lungwila Yango tulubagane ekutima o luambo ayamba ekutima. OK. Yango ne bakati koko ba papuli balongoli ba poso bakamoni ne bomoni batena na damujani oyo. Damujani oyo na se ezala banzete. Banzete nango yango na se. Ezo toka ezo bimisa salete nyo za fulu masanga etikali na se. Lokola atyango lelo lobi komona nyonso banzete tikali ekabwani masanga likolo nzete na se. Après, à Longoli, bah, tu vas jouer.
Voilà, félicitations. Kené biso to tika boko côté. Po mondele ayaki na ndene biso pe photo za la boko na biso batika biso pa boko na biso. Voilà, boko na biso to botique en côté fantastique info et le ngona université buissonnière tout ça la promotion vraiment ya makama boko ko na biso. Mais alors est-ce que boko ka ngoto juju ko améliorer moi bien tes à la moi propre tout ça notion il y a hygiène to ki paraté. Bon, neti oyo condition hygiène ya moko azo pasango. Salité nyons oyo ezana masanga nyons azo bimisa azo fula azo bimisa ni monde nga sala c'est que azo bimisa salité nyons après 30 minutes ko mona ndenge ko bando choka OK na wana nyons ko ndenge abandi ko kitisa ndenge wana ko mona nyons oyo salité azo bimisa kina masanga wana awo tozana ferme ki mbondo na kasa ngulu ne yango sika bazo sala masanga oyo. Vraiment félicitations. Comment papa nani? Na comment nanga papa Charles. Est-ce que bande comme ça va contacter Rabino pe pour na ko kusunga bino na musala bosala ya kitoko bo. Bon, neti kongwe kufana ngo banda kala muto muto zo kola internet na ndenge mo sala makasi na yo po oboko la bana na yo. Voilà, yo mo sala makasi na oboko la bana na yo. Yango po sala makasi oboko la bana na yo. Yango pe ezo tanga sa bana mwana mwana le bosua bima na masanga. Ya mi bale asili class na masanga. Ya mi satu azo sala d'état na masanga ka. Hello monsieur, ma musuba zo tanga pe na masanga kaka. Tuzana musala monsieur te kaka iluboko la masanga te boko la kabiso. Voilà, merci beaucoup vraiment bon contenu yango. Vous allez mbala liboso to yela kati ya ferme pour la découverte yo. Mais ko zala mbala suka te to ya vraiment. Alors papa yo lo banini na bande ko zo tala de partout na nzela ya chaîne na bino fantastique info télévision. Lo banini na bande ko batalio de partout mo kile mobimo. Bon. Na pesi bango mbote. Nandenga bakolanda émission nao émission oyo na musala onga na zo sala bon na ko sepela kutu bango pe bazwa ide oyo ya ko sala musala oyo po eza musala moko ya bukoko mais nangana je pense peut-être au ko sans idée na yo na ba ingénieur bazo si na ba na polytechnique na yim na ba ista na ba université ou examen ba technique pour na ko luka ko améliorer ngo pour na notion peut-être il y a hygiène et ça la vraiment ma casse na éviter juste comme on en parce que peut-être na mise ba to ko mona ngo le mois salité ba nzinzi tout ça ba nzinzi ba sala ke lo côté mais à partir ya ba nzinzi wana ndenge na zo kamola ndenge wa à partir ya ba nzinzi wana donc ko boma ba nani wana nyons microbe nyons microbe wana nyons ko kufa salité nyons wana iko bima ba kam nyons. Parce que tout le monde a un homme, tout le monde a fait un microbe. Ah, l'écoute. Wana pensande, hygiène, isa, bukoko, wana donc, eko lambama, eko tioka, le colan zungu, batena mot. Kebuko kwe. Eko na pesi, merci. Ndeko, ndeko lycée aye, pono kozwa ben formation, na kotala, na katia hygiène, nangaye, o na bongisa. Ko sala musala oyo ya ko kamula masanga ya longwila e sala makana bakoko allo na ba oyo bakola nangai na pesi bango bambote ebele merci beaucoup merci e ozana numéro téléphone te ngai na sala téléphone te téléphone beba ah suis de l'équipe donc on peut savoir mon occasion ba ndiko balande de partout ba mi ko contacter par mes alités. Vous en apportez papa na biso numéro est fantastique info Isali. Donc on peut ça et vous allez malamu nzambe ya pambola bino. Fantastique info TV magazine au business. N'oubliez pas de vous abonner gratuitement. Merci.